Oui, entrez. Bonjour. Bonjour. Venez place. Merci. T'es pas professeur Chimbalanga? Professeur Nabiso. Pas professeur. Oui. Voilà ta caméra. Oh maman. Is it bien ma bête? Maman na yo. Oui, ça me dit. Tu n'as pas la petite kilo maman, c'est ma vie. Oui. Étudiante. Oui, tu es étudiante. Ça fait. Ma femme n'a bien. J'espère qu'il y a des rangées au thé, hein. Ça n'est ma belle Olympicia. Mamie. Aduna quitté. Et pas fait des prix calmes, d'accord. Je m'en fous. Éducation des hommes. My God, c'est battu tout ça, c'est 50. 5 là bon. Qu'est-ce que ça va jouer, hein? Merci. Et grand prof. Chérie. Ça va. Ça va bien. Prof. Chérie. Oh, comment t'es en Obenga? Ok, on s'en met pour un bisou, hein? Père Calais. Bino botara kabati. Bino bosuka kobeyao. Bokoma mindele. Yoga père. Wa bino di botaka kandenge bobota mina bango. Moto moyindo azali ko perdre. Azali ko perdre. Biso tozali ba bantu. Bantu ayebaka mwana na tata mwasi, mwana na tata leki, mwana na mama kulutu, mwana na mama leki. Na bita mama soki nazali kokosa. T'es à solo papa. Eta liete. Makambo biso solo biso mbali au côté poani. Père. Banga peke. Ni pa eza. Osaka na ngaite. Oh. Mais où azali mama? Papa tikanga ko mona impolibo. Ngaza mama na ete. Père maman. Tika. Banga ngaite yo. Mpoliza na ola. Nini? Wazali mama, il faut tout ça comme maman. Papa nga ko sona manzi ko bota wana. Na ko bota mama impolite. Les bons le célébré. Nalvia, Yannick Lebel Abdallah, un homme dans un petit, un homme dans un grand corps, un petit homme dans un grand. Yannick Lebel Abdallah. Azavana, Lebel Azavana. Qu'est-ce que c'est imboté? Maman n'a pas fait si imbota. Wa café pas pesi ombote. Et bienvenue. Kébé maman non, là c'est le caméra du naï. Honorable. Pourquoi mon ami ninga soki na lobby et pas lobby? Yeta lobby Faut que ba Il y a mon café. Nazo yokot. Il y a mon nazo benga. Non mais ça c'est nazo yokot ndeko Yango ngazi ko comprendre te. Ah ouais, zali Sodome Gomorrhe, tu sais ce kabatu basa. Ah non, biso quel kabana na moi. Biso bien, ça sera bien. Tem. Honorable. Ngazi ko mono kwa ça ne va pas. To sara na biso bien. Na bilamba, ngazi ko mono amoni. Mona lati couleur na mosaka, mama pela ti couleur na mosaka. Na sala ti couleur na makila, mama pe atiango. Mais na monoko mabezo ko bimama. Ah, tu comme Rwanda na RDC. Et là, kabila biso frontière Kivu Nord Kivu. Honorable ngana yebanda kana za kutuna. Oh papa zali. Ah, na zalaki na sima. Oyebi alir tozo kendele. Il faut na tika ku déposer et là ko nyose ki mobole zaki na nzoto. Oh, Na déposer grand bord. Tango na soko ba honorable na ko soko ndaku wapi. Bwana mbara mako na sosara makamaki honorable. calmez votre souffle. Bon, justement makambo to so yaki nayo ngazi na bandi mosala. Soki basusu bazali ko sala te ngai bumba na bandi mosala. Excusez-moi, je suis malade. Qui c'est pour lui comme melati? Mais ngana je ko comprendre honorable. Musala c'est bandi. Ngai sina koti déjà na kati ya bien mosala. Webi ngai na zala ka soso na kitaki na babazi.
na bengi bato si na fandisi bato ngala lobi na zeli na moto na ngai wana zali moto na ngai honorable Jérôme alliance du roi les Félances pour te dire que yo la taka li roi vous êtes quoi na avion les Félances wata boke mbandaka le roi na zeli mal à l'aise et pas non je comprendre pakamna okotaka te kokotaka na yo kutu te ngata osola makambo ya papa ya propagande na ikokotaka na ote yonga yele bat bela batonga na yo na soli kuna yo ça va ati monzi comment yo mama sala olingo sala yo tele longi lokola nani bogar nazo yo tika kofinga papa tina pale muke no kofinga papa ranga ka yango mukonga te mama yo na mwana boza na boyokani bambila biso onona base ko bato za unité to sala mosala po to bimisande mbuma ya malamu tango to sala ko swana yo na base na ye na base na ye siki bako bunda afande très impoli bile mikobo so makambo za mikolo c'est écoute na nini kaza sasa moni mona zaki impoli saka son cho soki pe mitalia mama na ye ko kutu yo wangu na lia ete bonere ke lia mama na ngai onyana na ndeni yo ngako zando mama bande ka bogar basate ngulele point nini yo te basi ba afficher déjà ba point biso toza kuna te c'est parce que ces derniers temps vous vous comportez très mal. Vous allez que ce professeur Nyonso Bashimba Kabinona Mipenda, surtout on te touche beaucoup. Toi également. Ah, t'es là, prof. Kolingate, moi si na yo ayeba. C'est la grande bouille. Ah, même pas maman madame non. Yo mo sakana bat. Oui, yo même so liboke. Te malembe. Ngako tuté. Comment na kuna yo komuna ya banko te bimate me yanga na bima tu es sur moi ou bien vous a poser problème na tout le solution et tant opposé dans un angélé contre yo parce que ba publier ba kombo na val kombo ya nyezati. OK. Il y a toujours une solution à chaque problème. Bon. Je vais afficher une nouvelle liste. Celle-là va contenir, en fait, vos noms vont figurer sur cette nouvelle liste. Nouvelle liste. Il faut on la comme on a vu sur mon pour la deuxième session. Parce que la première session, comme on monte, oui, bimikuna. Caché. Bon, ça va. Nayoki, donnez-moi 2 jours seulement. Maman, donnez-moi 2 jours, il y aura une solution pour vous 3. Ça va? Ça y est 2 jours. Si ça m'a ramené sur l'île, ce qui est simbité yebaka, au long place tout ça là. Bisokuna na lukunga. Où ezali déjà babage na kaboli. Base 1, base 2, base 3, ti patati patata. Tawa moto azali en tête. Na tie David Mimbole. Ye moto azali en tête. David Mimbole. Awa ozali komono bakombo ndenge na ti. Mais le problème mokonga na kuté nango na base ali boso. Bango bakotisi doléance na bango. Bango kuna likambo zali kotungisa bango. Ezali kaka likambo na éloge. Ngana pesi stratégie pour ngalobi makambo wana nyonso honorable akosala yango. Mwenga na biku tezali loko pamba. Bilo bengo te boluka éloge mosusu boba kisali kolo. Basali liste babi. C'est là non. C'est quoi éloge wana oyo lobi eza namba wana. Pe namba oni. Honorable. Namba oni. Yo moto kosala mosala yango. Ah bumba pone ko lukanga ba problème. Mais papa ngana ebiti mosango so to ça. Yo lobi to kangisa bato, to kangisi babazi to fandi. Ezaka to ko sumbetela makanisi. Ngai na lobi bango bazongisi. Ngai na lobi avantage na biso. Bango pe babi des avantages na côté na bango. Continue na éloge ça va, continue. Éloge. Bango basengi kaka tout le bango ba sac vide. Ba sac vide. Pour l'éloge. Ba sac vide. To tchema belé ni tout ça to bengisi bato. Ba jeune. To sombi ba paou, to sombi ba Congo équipement nyonso. Toke ça mosa pour l'éloge. Mais na pesi bango idée moko.
érosion eloko ekangaka yango eza bambu na pelouse. Il faut kozomba pelouse moni na côté ya nini kuna bachele. Kozomba pelouse toye kotikela bango na babambu. Wana toleki. Bata lukunga voilà. Lukunga yango. Bango na kiyi kuna bango kutu bapesinge stratégie babi tata awa biso déjà ça fait 9 ans. Kabina kula epeta. Honorable sukani biso kakawa 30 fois ya sika. Ya KVA. Acheli biso kaka lotiki epeli. Topesi ba voix. Demande na bango ntiango wapi. Bon. Bumba. Et s'il était honorable, c'est qu'on peut souba la poire et moussonga na sali. Bon, bah tu allais laisser awa. Bango njela na bango ti na wenza makala kuna. Njele zalite. Bango kaka. Au monde toke na kari Grèce. Osomi mabele. Batamize ko bandangunza. Ti au monde njela wana. Ebimi ti na monastère. C'est là. Batamize kaka. Wana sa musala président de la République tonga. Oh. Ngana ke nzela na ke makata na ndeni. Nini? Makata. Ndaka no tsango ndeni. Makadam. Bro ngana ke no tsango ndeni ni ngana ke no. Ah bumba tala ndeko note. Elle Kambote qui te sait que c'est une unité. Après c'est déjà seconde chance. La deuxième session tu se retrouver. Et c'est bon ta profession. Mais oui, c'est ça que je... Ah, mais oui, hein. Pas tout se ça qu'on a news. Et ça n'a bon. Et ça la biso moko tout se ça. Deuxième session. Tout ça pour ça tout bima. Si tu limité à et ça va beaucoup bima. La deuxième session. Voilà. Vous devez vous rester ici. Toi, on va se voir demain. Comment voilà là? Non. Qu'est-ce qu'on a aux zones ici? Est-ce qu'on va bâtir là-bas là? Bon, toi, demain, la Chine a l'oublié. Demain, c'est le bicho sale. Il se peut la couteau bénéficier de l'autre comme Eh, bon, quand tu non, toi aussi tu restes. Faisons ceci. Je reste. Restez. Vanda, maman, Vanda. On fait ceci. Le corps humain a 3 parties. La tête, le tronc et le membre. Toi, tu vas t'occuper de la tête et du tronc. Toi, les membres. Venez, rapidement la prière. Non, il faut te bien. Oui, beaucoup, mais moi, je suis mobile déjà. Ah bon? Lucas. Eh, t'es. Nazalaka makashi na kubete ni kita. T'es. Luanda ba. Non, tu kana makila bo. Luanda. T'es ngata kina papa. Hein? T'es. Tout ça là boy. Na yoki yo. Nga pena surura na batunanga. Na yeba ndengine na kusala. Na soko bianga bango, bango ni sobaza na poto. Na soko bianga bango. Pour na tu yeba ndengine to kusala. Pour le moment nga na sa ni bandilité. Pour na basaki na yebike Jean-Claude Trekeden c'était yambongo kutinda na ngambongo. Ya ulishonga kutindela ngambongo po balakinga ale pitons na Belgique kutinda basele dibwa bakusangana bakutinda mo pa lobby bakutanaki na restaurant Galaxy Mambo na Paris bazalaki na ba Francis Samantha mama na Joyce hein yango yo candidature yango ze ko tshela ngwana ba poste na bantu na matolo tuni je longa na bisolo ko ngoni élection tous en côté loko akosakana ese loko mobala ze ko linga mwasi monano ko pese pa na mwasi yango ko pese pa na bato baye ngamola reza préparé je non na banda ko expliquer pona nde ba erosion ba pokoselisa ba makada wana ngano ba makada mitike loko wa yona ze ko mona na parlement yo ko bimisa bitumba uko bimisa bitumba ça va ba votaka pona mawate wazali mona tata mwasi azali mona papa leki to pese ba voter
Bumba. Et c'est pourquoi moi, j'ai rien expliqué. On a une coloba, l'entendre madame. Qu'on vote Moutou. Et c'est pourquoi Moutou, c'est qu'on dit moi aussi. A Kondima, tout à Koboya. L'ivre Malouba, nous, c'est la malamo. Pour te montrer ça, la nid, Andima. Tout moi, c'est Andima. Papa, va voter à moto pour la Mawate. Va voter à moto pour la Boébanité. Va voter à moto pour l'école de mon côté. Va voter à moto, c'est capable. À Kokokisa Maï. Population, tout Maï. Mouke, c'est Kosenga. Honorable, azali moto na moto mon côté, azali moto na bateau. Bon, le bien Bumba. Biloko on a sur tangue pas n'engagé ça. Nazali komona tele mon côté. Yes seul. Nazali komona le mbo. Zanga natu mama, bolimbisi natu na moto na. Pote akomona ko ezali mbwakela. Ezana ba kontimisa. Mokonza liboso, landa malamu. Liboso alia. Amituni, ba ko tikele biloko abi avant ngana lia. Est-ce que mboka mobimbesi elie? Mokonza mibale. Ba ko tiele biloko. Alobi awa nga ba ko tsenga biloko na lingi kolia. C'est que bato nanga pe basali nini balingi kolia. Mais on a suka. Ba ko tiele biloko mituni. Awa nga na lingi kolia. Est-ce que bato nanga pe balie? Mokonza wa pasali mala. Aya suka wa. Kasi o avalia tout même ceux qui battent les baliers. Fanda les zones na lisese wana. Kumba na raison papa. Ah ben na raison. Ilo lobi wana. Yeba bengana te déjà. Na bengani nga. Nga tele mina nga ko bamno so bolo banga bengani nga. Na ko nyeso bolo bai. Siko ni? Hein? Na lobi ga ndi ana raison. Yango wana. Pike ba misusu batika mapangwa. Voilà. Tout justement. Père ana bulate ka lupango. Fa Bumba, oza ma prophète. Yewana, le pas moi c'est lembao, et en vente. O kamoni. Note ngopona élection. Yango ndo tokodondo nango. En plus ndenge za sto connaît des prix. Tu connais des prix $70,000. Tu connais déjà. 10 000 per payer car. 20 000 propagande. La biso o de bon moté, o de te comme ça. Etelio la nini pas za biso moko etelio la nini. Oh koko ta ngote. Oh, tika yake singa suka sisi biso. Boko suwana na sima pote koma kama mbongo lo bana utana. Zara etika la ndeto ebito osaba comme ça la pali. Ko ngala na bulu. Yo moko lupango. Maman no, te fes. Le plan maman ya yo. O te c'est le programme ya yo. Bumba. Bon. Ah non ça. Nani, Nathalie. Oui. Ya na 1000 francs quoi. Kasi on a son bilo sur la tosa so potopoté. En tout cas, Bumba na koti nyongo eh. Yo comment kaka ba nyongo. Nakene makolo. Hein? Na c'est ngote. Pesa ngai patio pesa. Tengana na ko tapela 500 kwa Pesa. Boko mo kaka ba nyongo, boko mo kaka ba nyongo. ticket. Boko mo kaka ba nyongo. Élection yo. Tolonga na biso. Élection. Kombo na biso ta soki ba fisango. Nzamba zo lokumu. Te ngeke so Ah ama. Bumba, ok, les bien, hein. Oui, nga na comprendre oti. Yo mo zo ngana. Donc ngana ko mo ko par-ci par-là zo mona nati. Na bengo na chombo rien. Na benga rien. Affaire ngo zandi. Bébé, tande ezo permettre te talara na c'est 8h na bimi na caisse de tir 17h na zongi 17h wana pe il faut lisusu na tanga lisusu au monde que ta pince ça l'examen pe mikoto bandi et puis to bandi déchet examen Problème est to bandi déchet moi que moi na yel soute na pinga tout monde na suno na tongo suna ki se examen au monde et ça bien te chirma na linga ka yo bébé hein ko penser non ma bête obi que uzalaka yo mo boy te la zalara yo ngamo pana yo. Mais mo faut comprendre ka bolingo senga ka desadi. Ko to na ko tila ngamoko yente. na yebite Ozwanga bajaro te ba yayo se ba neni te. Ngana poser. Tana wali ya pana yo obulete ke so nga yuma te. Yande bolingo. Pas follow ba malembe, bon temps à temps. mais déjà c'est expliqué au café tout ça un examen quand tu sont même au moins que tu vas battre moto loba trop moins tu dois concentrer sur les miss ton examen à vers 15h ce qu'on bando banjo loba
Il faut comprendre moi sinon as étudiante à part tout ça ba vie na biso ba mbias tout consort à tout ça ba étudiante tout temps. Si. On dit mais tes points asandeni. Na boité e makama bolingo. Na kolinga tinga na tambula nga mona benga na bachombo ile kate. Café webi bien que na linga. Na yebi on très bien. Na linga yo. Papa ko penser ma bête. Gaël. L'examen ici, le tout l'ambiance n'a pas bien. Il aura pas parlé moi na bangas étudiant d'attendre. Maman est sur la session na zuité. Au moins ça bien té. Yo kitaka ya mutema, si na komo tomboka comme douceur moi comme kota bani mo kitaka mutema. Papa na ngai. Bolinga vie na nga. Nini bisoni papa non biso eza vérité. Nabi nga bela linga fort. Ta peksa masana yo wa. No ngalinga nguti. Webi ngo bien ngalinga nguti. Papa. Papa kolanda bango te nga moko ni na mwasi na yo. Na kraka yo na linga yo. Poza nyoso pona nga. Donc esthétique OK. Ba discours belé on dirait souligne. Ça ça n'y peut $1000 en pied. La paire, il faut le temps qu'on a bossé dans l'auditoire. On va pas dans le restaurant au Loba. On va dans le café. Dans la ville là. L'air morto respecter ça là bani. Moi le maka pour battre ma kamna comme vivre na ndako na on comprendre no chute. Professeur comment soit abimi nae. Parfois pe oya na été. Quand on oya nchimona oya nanga. Oh non. Bakamaki na sela nakutana ina babanti. Oye bateka na sani. On a comment vivre na ndako na ngai. Donc oye bate. Prof comment soit bini. Akei parfois pe oya na ndako te. On sait pas te kama na ngai. On a vivre na ndako na ngai oye bate soki démon e ko fandela nga na ndako anga bebisa libala na ngai. Quand banda ko fanda bo kaka batoke na porte on dit ma oui bo mona ba étudiante ba kotilo la ndako mais faut mona la télé ba étudiante ba ka luka professeur kala suzi wakamana na koti kuna erreur te ya mabala mo boezanga ta sens pona nga na minute na benga mpepa libanda nde kitoko ndaka libala ya chaleur suzi nini nga bo libala na kufa nakuma nga mbili ya belle naza l'aise naza batu na ngai naliaka na mela na futa ndako naza le suzi donc na to nyonso vandi biloko mbeno nda futu yango kana na oyo bate ya bato nyonso bazala na libala bamona makambo nga suzi na omona est-ce que nga moto liboso nga bala professeur ya karina suzi o moninga na ngai donc moi conseil na opeso te mpona nga mpenza so na omoni esimba te mama oza l'aise bimuzo mopepa libanda ntongo ozwa yango esalaka babie ntongo ya ye yo mpo oye na kwena ota boomata na mbetu bino mbale ebozala l'aise donc otie totie susu kobima perdant te na ndo ya libala après tout ka ndongo oza te zela nana explique peut-être omimona te nga kutu karina nde nazalanga boye kani naza boye naokimisa bato mutu bakimi ndako ayeshe ngai susi pourquoi pas yo mama boni ezala l'aise ndeko na bimoso mopepa libanda elengi nana réunion mo samedi so omoni okoka te benganga samedi na ye nazwi yo oye réunion ota baninga basi mpe lokola yo osentir ke nonga mpe na ye na kaka susi libala ya kaka topota biso sonda ojana soko totikela bango tempo wani nde atikela bango tante yo namona nakoma à l'aise donc yango mpe nakoconseille teke ndeko nanga moninga nanga master na ngai suzi bimana na libanda okenda par-ci par-là ntango oya na butu bokoti bino nyonso moto amene moninga te boza à l'aise mama ngai nga kasi so opesanga conseil ni conseil yango nde opianga ah oui napesa mpe ya vrai conseil oyo kosunga yo oyo kokonda te na ndako no kozala l'aise wow kanza omoni nyonso nolobi naosalela yango te mpo nga na ade ya mwasi ya libala
ngaka soki opesanga conseil nini non tudi mema ye te na église yebisa te bapaster nao baya kosambela ye conseil opesanga na bima libanda nazwa mopepe nyango balingi eza libanda façon nalinga mobali nanga maki azosala nga so babiloko na osala nga minga alingi ye kaka mobali nanga aonoranga alongolanga maboko baparent nanga apesanga valeur nakosala makambo wana oyo olobi te Karina epuis na regrete na baconseil wana opesi ngai Suzy donga na okeli mawa otalisi nga bapasi na yo nyonso ozomona ya libala apesi nango conseil te koboma libala mais ezongaka na ndenge mwa mabe te mo ozobima na yo mpo olongolaka basusi mpo konda te napekisi okosambela te okoki osambeli na mo ekobeti mwa koponda yo oza leze ya Suzy ya nango koboma libala te so moi na te yo mabe mama okolimbisa nga mpenza libala pardon nokai momo olobaki ya ojana se loemi au moins troki ndako troki ndako ne pesa abino bongo omonaka mobala ye na ndako olinga soko sentir yo te nga ningi baujana yana soko yaka na ekeri nango fongwama misu donc baujana babebo oya sika wana imakozwa mopepe kokangama tro te na ndako eza nini Suzy eza nini na to nyonso yo ovandi mobali no mambo azofuta wana motema camarade ebi ngai asambelaka nyonso oyo olobi na ngai nosala te lomoki mabolongo na ngai ezaka epa nzambe apesai ngai libala ye moto ayebi ndenge obongisa te makambo na ngai Suzy napekisi osambela te kenda na opriere oke priere non oke priere napo oke mwana pointere na yo mpona olongola kaka basusi telaka na Suzy ya moninga nakontinue anzela mabe te nape na uta na ndaka libala de lolongo na boya libala elingi oloba te ke non natia nzambe te totiaka nzambe liboso Sambangu, tu sais très bien qu'il faut que tu aies un pourquoi. On sait qu'il y a des cas pour zonger. On a signé. Tu sais qu'il y a moi réunion à Moussala après on rentre. Ne traîne pas maman. On y a pour l'embêter la banque. Zong à table à 13h. Parce que bon comment à 15h. Oui papa vous connaissez pas. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Ne traîne pas, chérie. Non, je ne vais pas traîner. Ok. Fais vite, hein. Tout à l'heure. On a déjà. Au plus tard, 13h. 13h. Ouais, ok, quand on finit, je t'ai donné l'argent. Oui, j'ai $40 sont babilo pour babilo. Et puis, vous savez, toi, il y a Mbappé, maître Didier Sada. À Suisse. Maître, non, ne me dis pas que c'est maître Didier Sada Mazar. Oui, Ayaki. Comment on va nous baigner sans pour autant baigner? Ngalé tosola kati. Nga komela nga na Facebook. 16 mm. Tonton Mwenga. Wana mutu na Didier Sadam. Aya Congo, Kinshasa, c'est ça ebati. Ayi bit. Je dis sûr. On doit faire quand même l'effort. Au moins, on va bolingo tant on va faire même si l'enfant n'est pas là. Les gens doivent sentir que pas mon absolu va jeune couple. Je dois sentir l'amour chez toi. Toi, tu dois sentir l'amour. Elisa Lobaron, et en ce moment, c'est Pelande Bozalaka. Nous avons papa, c'est Pelande. Moi, ça pembe. Ne touche pas comme ça, bon, c'est notre amour. Ça ne les intéresse pas, en fait. Ok, chérie. On ne sait pas tout à l'heure. Parce que moi, ça me bat. Mais non, on a pris. Passe alors, je vais regarder Nata démarche. Mama samna kia. Akende wenze. Pas de ne wenze tilere ko ko marate. Telem su apute na ma copine en femo na ba solo. Wenze. Na bia café. Wenze lo wa mdere nega su be très aiki na wenze. Mo tile. No comprendre te. Eki wenze. Ta ne ba comprendre mama ngoti. Na mo ne ba comprendre te. Lobinga bengi masa na chombo mutunuso ayambi. Et puis moi mobali. Matike mona cabine. Bon sorti na kabi jola kabi fa yambao. Te maman kabi te ma to ebisa ki. Yo okoma la sali. Kabi. On t'a buzobe, boni boko. Azo ba kila su abwa ile ba bora. Ah ne t'a buzobe. Ti fumo kola ga bo ba bi. Fumo kola ga. To kulit. Bo mo ga ba mo ga na gibo. Mwana muke. Te
tokola déjà de prix kala téléphone ezaki na kabi tosoliwa la perle la perle omoni nani lisusu gael moto oka gael fo bovandaka nde bopesaki baconseil omoni café papa bango honorable tala pere wana kobima mpena honorable apo na nsima wa regreti asali nini mama asala eza bien akindika wenza oya na ye babiloko botika yango eza bien te napesi masananga lumbu raison ayebisinga café moi bamoni wana soso balobaka na balolenge okokwela libumu mefosala zuwa momi na nabi osala zuwa te ndi bonjour chérie oh kolo oh kolo kolo tonga ye fobula obulete andimaaolobandolutsamake toisake weyiwareloba ye bon wenzango tilero nabi gael naumeli te gael obi wenzi za musika toza musika na wenzi nakesu transport embouteillage yengo makafe na ta nini okota mulingo msutani nazo remarqué soki to abetisa beso abakeli biso liso azomona biso bache koto yoza te moni tindongo yeboye siko motema nde ekisi yesolo motema nde likolo ndongo osaki bien te shema poni omi bongo oyebi ki oza mwasi no ya yo moko vraiment indika yo moko basolisinga te me tosololi kaka saba nana mwa masolo mo boye bomana explike bino dimanche okako tobandi bamoko masolo apere towana réunion pene ya masolo apere donc propagande ezobanda mbala moko blage ti ya kafu berabi kafe solo nene bakamarade na yo solo na basi nyonso masolo ebandi dimanche na lupango réunion dafo kozala ebele bolukaluka bato baya et surtout kuna na université tosala donc bapropagande ka mpona ba café toyokana déjà be père à sa vie ngai faut nazala secrétaire nous avons déjà posté oui secrétaire en particulier bien privé oui on a waleli déjà parce qu'il est dans sa propagande ngai ya pamba te non sensibiliser batou oui ticotec donc quand tu vois l'enfant tu vois papa nasima père ya café après café eza ngai donc yaya dimanche à partir à 15h okutani na palais masole bandi lala pongia ba bébé pepele père aza très assuré azwine déjà en plus Sandra Ngonda nani Faïl baza wana bazali baoyako bino olala trop. nayebisaki oki ata na poko papa nayebisaki oza place ya obunga te tu connais pas la maison comment yo moto ozoconduire bango si tu ebongo ozosala samba place oyaka wana mais ebongisa babongisa déjà makadame ekota eza ebongo oyebaki banda osala vraiment pourquoi azalaka aza na ndako ozokosanaki
Comment tu peux blaguer avec moi jusqu'à ce niveau? Papa, ya pas ekotala na soni na exactement que moi si nanga vola. On peut faire une aventure. Nakangi okokota te, nakangi okota te. Kena luka pas sur là. Oza musenzi. Tu n'es pas digne d'être femme. Ça m'étonne. Moi si Alibaba. Sanza, bimisa ta michopo no ata ba stoma, bimisa ngo libanda. Ndoki. 13h pour Mayo et ça 17h. Hein? Pongi. Chéra maman na yo. Lelu Tongu, Malolo, Lolisi la Congolaise. Auti kubenga ndekumiye Claudine Kinwa. Alubia susare de yiba kori tala bayaya ndengi basharaka. Yel baye banarate, yel ko biso mo sana lingi sa bebe la mte mane osasa na. Zo usna bayana mamne. Ngaya nakuma kulemba yeshina. Dikuna kuma te shina lemba ye. Na lungulu ye na liski ne buku wala lupa. Il faut le changer comme vous. Tere benchito yo. Benchito yo penza ya yo azana. Anza. Papa waza mwana zo bayete. Fara yo la pa shekuna. Suki baba suki ni ndi baloba wana papa. Suki na buta yoka. Simaki. Suki na buta ki yote. Melio ninga kubara nani. Nani. Itizingi wa mbali wa. Ninga kubara ye. Papa. You penja uyibi ndengi nini mwasa zaraka. Nuta ufundi na papa. Yezu yibo na te. Nani papa? Nani? Papa wana seiza ngo kufana gezo kama mbolo bana. Unya mwone na ngate. Ole ibe na mwashu wana kizengi ya bebe wana uleki ye meme njitu. Papa ngaya bengenga ki ulambele kuna. Ngo ko pati na mitongo to na bongami. Emso mo ale lo bonga be okewa. Ya benga ki ulambele. Ngo na tuni bonde ni mama kuna. Bebe kama mama bonga ndege babu bazo yoka wana. Shisu jo semba shisu ti. Mutu ko sanda kuna. Ya msango azma bongo yo ulambele ngai. Ni bonga mi yo tongo ki ulambele. Kashi na muni siko ndazungi mwana na ngai. Siko ya kumi mwana na nga kumi kukorompuande abengile kinye jimaji yaka kulama tara nengo jokande wana lubane ye yaya tata lubia suku muni matungise leki mingi bengane ye chayeri banda lubane ye azala na sijo donc akamate sijo atake mbadi papa décision les sessions akabate les sessions atake mubadi yuki alembo lembo tenga tatene yene zadi papa yuki da décision abaki da ni to robe kana mwasi shisha na ebite ni na okende bena kuta mwasi ola
ndongo zo kende wana kujunga mikoro yote kende wana vwanda wana lambi lagaye ngako yesu wa utikane nani bosi wa utikane oh ngana tikari nanga ata paye mama wana papa ngana mesana ye ngana yakula obi ngana esimba kale to yoka na te bien te yona yene yoshiko yikushimba yibi nani ajucha shumushon wana jidashi kala loloti ye wana yenda kucha ndio lo de mosa mo bitoko tanga yakala kwa sangwe kwa maser tami sino ko bisko lion ngana kanisa uti kuvua tangu na muni yena lobi oh yachona kina kuvua tangu kaka babandu hivi shangaba lobi oh yete oyo papa moi je Jolanda oyo nani kinani ndekuni nani moi ya Jolanda cha mwashima bi aja sorcier aja chod aja mupongu aja sorodiongu aja diabulu na korompande na lobia aja mina ndugi yeso papa ngana kia obi enda binga pa ba uganga na tele ashipiri ndenge alubini yoke ndulambiri ye lokola lingiri susu ndugi wala te na shipiri kende me tara alubia shima papa pourquoi Robi pourquoi sunno pourquoi sundi sunga nana terima junga buina sikoyo yomoko mitara ndenge ulati wa Nitinde kukande pa yeyini yubu lati mabi njimaki lati ni yo awa kuku lati ni yo kuja jeni fuibe na ndako yeyini yote eshe na mpara shuka yuki madame na tsere sanse lamba wa lati lo mchochwa lata oyo wa mchochwa yelunji wa